Watu wako kwenye kitu. Wakisi wapi? 빨리. Then push forward, forward. Now I greet you all. By God's grace, I'm going to be your MC for this special occasion we are here. My name is Sambo. I'm gonna quickly give you the preview of what's gonna happen here. Now we thank you very much for coming to support us, and then we got honorable members, friends, and VIP are here to honor our brother. We appreciate that. May God richly bless you. Now, I'm going to give you quickly a preview of what's going to happen today here. We're going to start with a sermon by our Reverend of the Kimbangus Church, Dr. Reverend Sakara is within us today. And then after the sermon by him, we are going to quickly proceed with the biography of our beloved brother, father's mentor to some of us here. And then after the biography,
and we'll go to the word of testimonies. And then we shall have the first group of testimonies will be from the friends and the relatives, those who knew our brother, and most especially the brother from our sister church that is here with us, the Church of the Holy Spirit. That is also a church, Bima, they are here. And then we're going to give them a word of testimony as well. And then after that, the second group of the word of testimony that will be from the corporate environment of our beloved brother. We have those who worked with him here in the country and here as well. And they are gonna also be invited, whether 2 or 3, and we'll hear their word of testimony. And the third group of the testimony, that will be, of course, the family, a biological, very close family, the children, and one representative of the family, and the children, they also give their speech. And after that, there will be a final homage door. Now we shall all be given chance to march around and say bye to our brother. And those who brought flowers also, at that particular stage, they will come forward here as we marching to see our brother for the last time. Then we're gonna deposit our flowers as well. And after that, we are going to request the final prayer from our Reverend Dr. is with us here on behalf of the church. Yeah. And then we'll proceed to the burial, where we're going to lead our brother to his final and eternal home. And after that, there shall be refreshment here, back here. And from here, when we close, we shall all go home. Now I thank you once again, as I'm gonna invite our Reverend Dr. Sakala Papa. Would you please come and start the program? Thank you. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit, we're going to ask the choir master to give us a collective song. After the song, Mama Sylvie Bitondo is going to give us the opening prayer. May we stand up, please? The promise of God that He gave me, the 1, 2. The promise of God that He gave me, let us do the word of God honestly, honestly, honestly. Let us do the word of God honestly, so on the world we get the salvation. Tobondela. Na kombo ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu. Tata Nzambe tokomisi yo po oza boliro. Eza mokolo oyo toye kotika nzoto ya mwana na yo Papa Gabi. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Yamba mwana na yo moko tia ye na kimia. Papa Simo Kimbangu, programme nyonso oyo ekoleka awa. Tosengi yo moko tambwisa yango na bonzambe na yo. Kotika te tomitambusa na biso moko. Papa Simo Kimbangu kamba biso programme nyonso, topesi nyonso na maboko na yo, kozonga na biso seremoni nyonso Papa Simo Kimbangu eleka na kimia,
yango tosengi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. We going to read the word of God in the book of Psalm 23 from verse 1 to 6, and then we're going to read the book of Exodus, verse 20, chapter 20 from verse 1 to 17. And the last book we're going to read is that of Ecclesiastes, chapter 7, verse 1 to 4. We're going to read quite a lot, but we will only have 15 minutes for our comment. In the name of Father, Son, and Holy Spirit, let us pray. Tata Nzambe nkolo Yesu Tata Molimo Santu, totondi yo na mapoboni na yo. Lelo mokolo monene, mokolo ya pasi. Tokutani pona kozongisa nzoto ya ndeko na biso na mabele. Tango oyo tokoteya ye te, kasi ezali tango ya biso tozali na bomoi tokanisa oyo mokolo ya biso ekokoma. Kita oza na biso elongo programu mibadiki mosuka na kopatula na Molimo Santu. Amen. In the name of Father, Son, and Holy Spirit, brothers and sisters, everything in life has a purpose. There's a reason why we do everything that we do in our lives. So we gathered here today for a reason. During the 15 minutes that I will stay here, I would love all of us together to try to think and reflect on ourselves as to why are we here. Obviously, the obvious answer is that we're here to accompany our brother to his last resting place. But is that all? Obviously not. As we've read in the book of Ecclesiastes, it is better to go to a house of mourning than to go to a house of feasting. For death is the destiny for everyone living. The living should take this to heart. The Bible tells us that is a wise man would rather go to a house of mourning. So this is one of the very important reasons we gathered here. It is an opportunity for every one of us, each one of us, to reflect on ourselves. Now, do not waste your time to maybe think and gossip about what Gabriel did or didn't do during his life. Let us not waste our time to look at the coffin and say how much does it cost, because that doesn't matter. Whether it's 5 million or 1 rand or 20 rand, that is not the problem. But let us reflect on ourselves. One day, I was following a program on TV, and this program was about putting people in a casket. So they were trying to simulate death. They put you in a casket, there was a camera inside, of course, there was a source of oxygen, and everyone tried to reflect on themselves inside the coffin. So I would love all of us here now to do this exercise with me together. Take a minute and imagine you were in that coffin, in that casket, right? Close your eyes, take 2 minutes, 3 minutes,
Imagine you were in that casket. Not Gabriel, but yourself. I assure you that day I was amazed. After 15 minutes, everyone that came out of the casket was crying. Now, in the book of Psalm, here we read, David was in trouble when he was hunted by his own son who wanted to kill him. And he says, the Lord is my shepherd. I will lack nothing. Even though I go through the deepest darkness, I will fear nothing, for the Lord is with me. Now, when you try to do this exercise of being in the casket alone, ask yourself a question. Can you, like David, say, the Lord is my shepherd and I fear nothing? Can you? And even though I go through the deepest darkness, I will fear nothing. Do we have that assurance that the Lord is with us? How do you have that assurance? Is but by what you've done with your life. How you conduct yourself. What we read in the book of Exodus, the commandment of the Lord, do you respect them? Because that's how you're going to be the friend of the Lord. And that's how he is going to be with you that day when you're going to be alone in that casket. Can you say, the Lord is my shepherd? If you can, then congratulations. Now, if you can't, then you know your deeds. You know from the bottom of your heart what you've done with your life up until today. If that is the case, then it's not late. Yet, I will invite you to read with me the book of Revelation, chapter 3, from verse 1 to 3. Here it reads, I know your deeds. You have a reputation of being alive, but you are dead. Wake up, strengthen what remains and is about to die. For I have found your deeds unfinished in the sight of my God. Remember, therefore, what you have received and heard, hold it fast and repent. But if you do not wake up, I will come like a thief, and you will not know at what time I will come to you. Dear brothers and sisters, what has happened to Gabriel today will happen to every one of us. Only days and times differs. So if you're not in a position to say, today, the Lord is my shepherd, I fear nothing. If you don't have that assurance, if you don't have that guarantee, then Revelation says you are almost dead. Then take this opportunity today to repent. There was a man that made an agreement with death. He said, you dead, you come and take people without they knowing. You not going to do that to me. Now, you going to tell me when you coming. Right? Death said, yes, I agree. It's a deal? Deal. 3 years later, his mother passed away. 5 years later, his friend passed away.
2 years later, his son died. And then one day, Dad comes in and knocks to the door. Says, my brother, I'm coming to fetch you today. And he says, how? What's wrong with you? Didn't I tell you that you have to warn me when you come in? And Dad says, how? Didn't I warn you? What do you wanted me to do? How, when I came to fetch your friend, is that not was not what a warning? The day I came to fetch your mother, that was not enough. Even your son, right in your house, I came and fetched your son. That wasn't a warning. What do you want me to do? No. I've warned you enough. So today we're going. Brothers and sisters, it's a warning to you to see Gabriel in a coffin. It's a reminder to every one of us that the day is coming and it's about to come. If you're not in a position yet to say, the Lord is my shepherd, I shall fear nothing, then prepare yourself. Repent before the rest comes to die. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Let us stand up. Our Father who is in heaven, holy be your name, your will be done, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thy is the power and the kingdom, with the name of Father, Son, and Holy Spirit, we pray. Amen. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa 1, 2. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Masoyo salaki awana mokili okozera kaka melendeli futi. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Masoyo salaki awana mokili okozela kaka melendeli futi. Ndeko nanga bongisa motema. Ndeko nanga bongisa motema. Mobembo yaki nele okozonga. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Masoyo salaki awana mokili okozela kaka melendeli futi. Loposo ya nzoto ejalise mabele. Loposo ya nzoto ejalise mabele. Kanisa malamu ndele okozonga. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Suka ya bomoi nayo ejaliliwa. Masoyo salaki awana mokili okozela kaka melendeli futi. Likambo ya Lazaro na mojwindeli teya. Likambo ya Lazaro na mojwindeli teya. Boswami no pekolela ndeli jeliyo. Suka ya bomoi nayo
Notre papa, docteur Tsaka le révérend, a pesi biso enseignement na verset biblique, il y a quelque chose là qui Somme 23, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Le docteur a dit, ça c'était une assurance de la part du roi David, mais aujourd'hui, vous et moi nous sommes ici, Madame Moutola Moutola Yeba, tant que le Kota et Sika, grand frère à Koti, est-ce que pourras-tu déclarer que l'Éternel est réellement ton berger? Donc ça c'est un point de réflexion. Le docteur a insisté que normalement lorsqu'on se rencontre comme ça, là, dans circonstance funéraire, ce n'est pas à notre frère que nous prêchions, mais c'est à nous qui sommes encore vivants. Donc ça c'était son focus à nous, les vivants. C'est juste une leçon, et Ali rappelle que nous aussi ça viendra. Alors docteur Lomaki pose dans la garantie ou déclarer fièrement que l'Éternel est ton berger, il n'y a rien d'autre que les 10 commandements. C'est pourquoi Kendaki dans Exode chapitre 20 verset 1 à 17, on a dit commandements que Dieu a donné à Moïse. Donc docteur Lobi, notre révérend d'aujourd'hui à Lobi, donc en pratiquant les 10 commandements, alors vous serez fiers, audacieux de déclarer tant que vous avez la déclaration que voilà, je suis fier et certain que l'Éternel est réellement mon berger. Pas me battre, dire ma vie ici-bas, na battre la qui, donc bref, c'était ça. Et puis il avait terminé la copie Sabiso, moi illustration, un ami, Watunaki Liwa, yo brusquement, il faut naïe pas. Liwa le dit d'accord. Qu'est-ce qu'il y a eu? Il s'est fait que des Kowana, des la famille, comme Kokufa, maman Kei, de quoi Kei, mais lui ne comprenait pas que la mort lui donnait un avertissement. Donc, notre référent Dr. Lobi devait faire très attention. Liwa, avertissement dans Yagoyo. Ce cas, ça a joué Moninga, a joué Ndeko, donc Yope Siko Zali, Bongama, pour Yope Goya. Donc, c'était, bref, c'est ça. Alors, je vous remercie beaucoup. Thank you very much pour votre attention. Now, nous allons procéder rapidement, on n'a plus de temps ici. Now, we move on with the biography of our brother here. All right, dear friends and relatives, brothers and sisters within the family of the Lord, ladies and gentlemen, our brother Gabi Masikide was born on October of the 2nd, 1956 in Congo Central, in the Republic of Congo. That was Zaire. Now, he was the second born of the family of 8 children, whose the father was Makumbu Mambu, and the mother was Masala Kiansamu. Our brother Gabi attended his primary and high education in the district of Manzangungu in the Democratic Republic of Congo, where he achieved his matriculate level in 1974. Now, in 1977, he completed a 3-year diploma course in electrical engineering, and thereafter he got employed as a maintenance electrician at Memlin Hotel in Kinshasa. And also, while working for Memlin Hotel, Brother Gabi learned catering skills that got him a job 6 years later at a restaurant called Kafkong in Kinshasa. Now, it was then while working for Kafkong restaurant that our brother Gabi met Mr. Miko Rwaitali, who was the owner of Telecel Corporation, one of the first telephone mobile operator in the country, by then Zaire. Now, subsequently, our brother Gabi
was employed as a personal chef of Mr. Miko of Telesel. Now, who in 1997, that is Mr. Miko, decided to settle in South African Johannesburg. Now, thus, our brother Gabi migrated him as well to this country with the entire family in order to carry on with his job as the family got a permanent settlement in this country. Now, after the death of Mr. Miko in 2007, our beloved brother Gabi became a freelance chef in a couple of catering firms in the city here in Johannesburg, up until his destiny will challenge him with a heart stroke, which finally called an end to his physical life on the 26th of May, 2019. Now, on the social ground, our beloved brother Gabi Masikili started his life with full devotion and dedication to the Church of Jesus Christ on earth by his messenger Simon Kimbangu, commonly called the Kimbangu's Church, where he received his baptism at the early age in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, being an active chorister in the choir master in Kinshasa of the very same church, Papa Gabi contracted his first marriage to Mistress Kiambi Wumba Julie, whereby God blessed them with 6 children, namely our brother Chilga, our brother Luke, and our brother Elvi, our brother Idris, our brother Vini, and our sister Gloria, O Masikidi. Now, friends, relatives, ladies and gentlemen, after a long period of kidney failure that victimized Mama Julie Kiambi Wumba, by then Masikidi Julie, causing her physical disparition in October 2006, Brother Gabi contracted his second marriage to our sister Nicole Masikidi today, whereby God remained gracious by blessing them with a daughter named Holiness Masikidi today. Now, ladies and gentlemen, it is worthy to note that Brother Gabi once joined the Church of Jesus Christ by the Holy Spirit, that is called commonly Bima Church in Johannesburg, whereby he performed very considerable Christian tasks in line with his divine calling. It was then on September 2017 that our brother Gabi officially rejoined the Kimbangu's church in Yeoville, where he was again welcomed in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Now we thank God who has finally decided to call our brother Gabi Masikili back home after more or less 18 months of heart stroke. Now for this, we say, blessed be the name of the Lord. Now to all of you who have come here today to say goodbye to our brother, as very soon he will be led to his final home, we thank you on behalf of the family, and we will remain grateful to you. And may God richly bless you. In Jesus' name, amen. Je m'appelle Trésor Totila, secrétaire
de la coordination nationale de l'Afrique du Sud de l'Église de Jésus-Christ de l'extérieur de Bima. Papa Gabi, c'est mon frère, mon beau-frère, mon ami, meilleur ami. Pour la Lelo, Papa Gabi a sauvé le 22. Alors, à Kokende, mon lit, mon saison, papa déjà, à sa joie qui yango. Papa Gabi, tu vois, tu as moko. Tu as l'écart, il y a un mois. Dans la botamina août, il y a botamina octobre 1956. Na dit Papa Gabi nini. Tu étais en Afrique du Sud, mais na bali Moussa en 1980 comme enseignant. Français-anglais, langue zaïroise, éducation physique, na mboka na bango. Na ki Maza Nord. Alors, quand on a ici qu'on a 2 ans après, dans une barre il y a classe. On a dit qu'on a un Kamba pour passer l'examen d'admission à la 3e des humanités. Place la pesa qui baba ina mboka wana. Na zo Kinshasa pour la makambo pour la classe. La de Papa Gabi 2003. Vraiment, tout liaki connaissance la biso naie. Beau-frère, frère, ami, il faut aller dans Nandaku, il faut aller dans Nandaku. Abali moi sinaye, les hauts et les bas, toujours couvrir, kaka, conseil, malé meti. Papa Gabi a tikibiso na moi sinaye, azaliwa. Un bel ami, un bel homme. À cœur ouvert, tout en naye, wa koloba awa ke Papa Gabi azali boy na boy mutumabe tete. Vraiment wana nazo pe sa témoignage que il était un bel homme de cœur. Bonjour tout le monde. Mais je vais seulement dire brièvement que Papa Gabi c'est quelqu'un pour ceux qui ne l'ont pas connu. Que j'ai trouvé que c'était un monsieur très humble, très simple, qui aimait tout le monde. Pour démontrer son humilité, nous nous sommes vus à l'église. Je crois il y a de cela 10 ans. Quand Papa Gabi a voulu faire son mariage, son 2e mariage. Il m'a approché pour me dire, docteur Jean-Louis, le Seigneur m'a demandé de te choisir comme mon parrain. Je dis, papa, je vous appelle bien papa. On a plus de 13 ans d'écart, si pas 14 ans d'écart. Et je suis dans le mariage il n'y a que 4 ans. Pourquoi voudriez-vous que moi je sois votre parrain? Il dit, docteur, je ne vois pas le fait que vous êtes docteur, je ne vois pas ce que vous avez, mais je vois votre niveau spirituel. Depuis que j'ai rejoint l'église, j'apprécie votre couple. J'aimerais que vous oubliez que vous êtes plus jeune que moi, mais que vous soyez là pour moi, puisque banamike babeta ape mbonda bakolo pe babinaka. J'y ai réfléchi et j'en ai parlé à madame qui est avec moi là-bas. Et je lui ai répondu, papa, il n'y a pas de problème. Nous allons faire ce que nous pouvons afin que ce mariage-là soit une réussite dans le Christ. Et nous avons pu faire ce que nous avons pu. Et
malheureusement, aujourd'hui, nous sommes là pas pour célébrer un autre anniversaire de mariage, mais malheureusement. Chose qui me réjouit pour le moment est que Papa Gabi a servi son Seigneur depuis son jeune âge jusqu'à la fin de sa vie. C'est quelqu'un qui craignait Dieu. C'est quelqu'un qui, à chaque fois qu'il y avait une organisation qui devait se faire dans le but de glorifier le Seigneur, soit dans ses œuvres, soit dans n'importe quelle contribution, il était parmi les premiers. Papa Gabi a laissé une grande famille, vous avez suivi. C'est une charge qui nous laisse. Et ce serait important pour nous de tenir compte de cela. Est-ce qu'en sortant d'ici, ça sera la fin? Allons-nous oublier cette famille? Si vous avez été tout près de Papa Gabi durant sa vie, je vous exhorte au nom du Seigneur d'être aussi près à côté de cette famille qui laisse de rien. Merci beaucoup. Gabi, c'était un homme exceptionnel. C'est un homme humble, gentil. C'était un tonton pour mes enfants. Ici, je suis avec ma fille, les autres n'ont pas pu être là. Et il les a tous vus grandir. Il a servi comme un homme fidèle. Jusqu'à ce que son patron en est allé. Gabi n'a jamais été quelqu'un de difficile. À son travail, il était toujours fidèle, il était toujours là, à temps, à l'heure, à nous servir vraiment comme une famille. On a vu ses enfants grandir. On a été là quand son épouse, sa première épouse, était malade jusqu'à la fin. On l'a soutenu pendant des moments difficiles. Et lui aussi, il a été là quand notre famille a été éprouvée. Je suis vraiment très heureuse de pouvoir l'accompagner aujourd'hui. On l'a su il y a quelques semaines qu'ils s'en étaient allés. On n'a pas su malheureusement qu'il avait été malade. On n'a pas pu communiquer avec la famille. Mais quand on a su qu'il était décédé, ça a été... on s'est dit qu'il fallait venir et l'accompagner. Merci la famille d'avoir été là pour lui, les amis, son église. Je ne vais pas parler plus longtemps que ça. On sait tout simplement que quand on a servi le Seigneur, comme David le disait, au moment où la mort est là, on n'a pas peur. J'espère que Gabi, on se reverra au ciel, comme les promesses de notre Dieu nous le disent. Je vous remercie. Bon, Gabi, Atiki Bissou, c'est un ami, membre de la famille, cousin, on a grandi ensemble. Et là, on a battu parce que pasteur Dr. Albaïnyoso, nous sommes nés qui balisent. Nous savons comment respecter les parents. Nous avons grandi dans la droiture. Nous sommes tambolagiste. Et on a payé. Surtout quand on a 60 et quelques. C'est tout tambolagiste. Merci. Passer à l'objet, parler à l'objet. Biso, Gabi Azokende. Et puis tout est dans mon combat. Et là, on a aussi la bateau. Gabi Azaki, être humain,
être humain, azala na défaillance, azala pe na likamo. Soki na kombo ya famille, soki Gabi asalaki loboko, esalaki opasi na moment oyo limbisa ye. Parce que tout le enterrement, limbisa ye. Biso famille toza fier. Et tout le monde bino boye, otiki bandako na bino, vraiment bolingai Gabi mingi. Bana bazali, bana bango wana bomoni bango, boyebi bango, botika biso te na baconseil, boya chaque fois ce problème ezali. Et ya suka. Gabi abeli tubundi mingi. Tubundi, mais comme eza nzela, eza deni, ya biso nyonso. Topesi ka Nzambe merci. Parce que toyebi ke Gabi azali propre. Azali vraiment propre. Gabi akeli liboso, biso mpe tokolanda. Eza pasi. C'est dur, vraiment pasi. So natali André, eyopesanga mawa. Eyopesanga mawa, nayebisa André. André moni mokumbano ya mwana. Nayebisi mwana ya Gabi ya liboso Gilka. Gilka, okomi papa place à Gabi, à partir d'aujourd'hui. Zwa responsabilité ya baleki na yo. Mokanga ensemble. Papa na bino alingai bino mingi. Papa na bino ntango ya Kinshasa, aosala nyonso mpona bino. Aosala nyonso. Gabi so amoni nga nalati sokoto. Abengaka komanda. Wana tova na masina peto komo. Akati nga saluti nga bia. Tika bafantino ozala nango. Soki tolia, aokorige Gabi biloko. Nga na biloko. Gabi oza spécialiste en garçon nombre, tika kaka. Mais les deux attendent. Merci. Merci. La main de la main, tout simbana, nabana, nabisonyoso. Kizenza twaiza vanza kuvata yaseto twakatuka mufuduka konzira ilufa tavena ya
because obviously it's not a good day, but we all know that. I first want to start off by saying, for those of you that do not know me, I am Vinny Nsanandi Masikidi. I am the second last born. And I just want to read this speech quickly for everyone here today. Speechless I am, no power I have, as death has just knocked on my door. My dad has just answered the call from above. The head of Masikidi family is gone. My root is invisible from now on. Thankful I am to the Most High God, to whom go all praise and honor. The one who gives, the one who takes. One with closed doors, one with open doors. Therefore, may the weak say I'm strong, and may the poor say I'm rich. Thank you for being here with us today, because times like this, it's always needed to have such familiar faces and such loved ones around us. The support is unforgettable. To our beloved Father, I say you are gone, but you will never leave our hearts. To you may thus where you came from be soft. To you may the gracious Lord offer a lot in his kingdom. By Daddy, may your soul rest in peace. Now, I want to just add a few words of my own. A lot of people don't know me because I'm always doing things, and my dad was the one person that has always kept me on my feet, and I think that's why. So I want to make sure that I leave a very good impression on this planet to you guys, to the people I love, and yeah, I want him to know that the Masikidi family is going to continue to thrive no matter what. So thank you all for being here with us today. Let us sing a song to glorify Jesus. His love is forever and ever. We all belong to Jesus Christ, the Son of God. Hallelujah. You were chosen to be the child of God. No matter trouble can come to you, never give up, you will enjoy eternal life. Hallelujah. Sing a song to glorify Jesus, because his love is forever. We shall enjoy eternal life. We shall enjoy eternal life. Sing a song to glorify Jesus, because his love is forever. We shall enjoy eternal life. We shall enjoy eternal life. Let us sing a song to glorify Jesus, the Son of God. Is for us the only shame. Let us sing a song to glorify Jesus, the Son of God. Is for us the only shame. We shall live eternal life if we belong to him. Is for us the only shame. We shall live eternal life if we belong to him. Is for us the only shame. Sing a song to glorify Jesus, because his love is
enjoy eternal life. We shall enjoy eternal life. Sing a song to glorify Jesus, because His love is forever. We shall enjoy eternal life. We shall enjoy eternal life. Nasengi na yokolo olimbisanga, otala mabunga nanga tekolo nanga. Nasengi makasi na sabolo salisanga, oete na longa etumbo ya kolo. Nasengi na yokolo olimbisanga, otala mabunga nanga tekolo nanga. Nasengi makasi na sabolo salisanga, oete na longa etumbo ya kolo. Nasengi yokolo olimbisanga, otala mabunga nanga tekolo nanga. Nasengi makasi na sabolo salisanga, oete na longa etumbo ya kolo. Nasengi yokolo olimbisanga, otala mabunga nanga tekolo nanga. Nasengi makasi na sabolo salisanga, oete na longa etumbo ya kolo. Yokelanga imawa, lobiko nanga ezale maboko mayo. Baeka mipesi, osalela yonkolo. Ozali konyo kwa makimya ezali te. Ekolo nanga, okosasa, oete na longa etumbo ya kolo. Ekolo nanga, okosasa, oete na longa etumbo ya kolo. Yokelanga imawa, lobiko nanga ezala maboko mayo. Baeba mipesi, osalela yonkolo. Ozali konyo kwa makimya ezali te. Ekolo nanga, okosasa, oete na longa etumbo ya kolo. Ekolo nanga, okosasa, oete na longa etumbo ya kolo. Yokelanga imawa, lobiko nanga ezala maboko mayo. Baeba mipesi, osalela yonkolo. Ozali konyo kwa makimya ezali te. Ekolo nanga, okosasa, oete na longa etumbo ya
I am going to invite finally one of our reverend to give the final word and to close the prayer, so that as we'll be marching, then we'll be also accompanying the body to the graveyard. On va appeler Papa, our Reverend Papa, Reverend Zazi. Over to you, Papa. Na kombo ya tata ya mwana pe ya mulimo mosantu. To pesi bino nyonso mbote. Bandeko nyonso oyo boyo kosalisa famille Masiki. To kolela elongo. To pesi bino mbote. Ikambo ya moke kaka tolingi toloba. Papa si kote ya biso malamu. Mokolo ya kobotama na mokolo ya kokufa ezali lolenge moko te. Différence ya monene papa si kote ya biso lobi ete ntango mwana abotamaka azalaka na bilamba te. Tozalaka na esengo. Mwana ye tokolukele bilamba tozolakisa bolingo na nabotami te me tozoyeba mwana mwasi mwana mobali. Bilamba se sombana. Mais na liwa te. Mokolo ya liwa eza mokolo ndenge papa si kote ya biso tokanisa biso nyonso. Eza pona biloko oyo atiki te. Eza pona bana oyo atiki te. Kasi tokanisa ete tango tokozonga repa ya tata tozali ya kobongama. Papa Pepe alekaki awa asengi bolimbisi. Alobi ete oyo ayebi ete aza na likambo na ndeko na biso alali awa bolimbisa ye. Eza pe liteya. Ngabi na kobakisa boye. Toza bato toyaki na mokili. Nayebi te akoki kozala na niongo ya bato tozawa ou bien bato bazali awa baza na niongo na ye bakokaki kofuta yango te ntango azali na bomoi. Ntango yango oyo famille ezali toluka mwaye ya kosilisa makambo wana. Ndeko na biso azali kokende na tribunal na tata Nzambe atiki biso nyonso awa. Mais yo te mto kobanda kokontele masumu. Asalaki boye tikomi likambo na tata Nzambe. Ngai na yo totikali ki toluka tobongisa nzela ndenge basi koyembela biso na nzembo. Yango moni nzembo bandeko ya choral basi koyembela biso awa. Eza nzembo ya pasi ya mawa. Eza pona yete, eza pona ngai na yo. Tosisi boye na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Tobonde. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Nzambe na biso totondi botondo. Yo bateli biso bandantongo komisi biso na ntango tika ite ozwa lokombo. Lelo ezali mokolo programme biso bato tosalaki. Ete tokoya kotika ndeko na biso epai na yo tata Nzambe. Pamba te kufa yo nde moto olakelaki biso.
olobaki ete toutaki na mabele tokozonga na mabele na ntina mosusu te na ntina ya lisumu oyo Adam na Eve basalaki. Nzambe na biso nini tokoloba liboso na yo? Toyebi ete mokili toyaki ezali ya masumu. Nzela oyo ezali nzela na biso nyonso. Bakoko na biso banda na Adam na Eve batikaki biso bazongaki epai na yo. Bolimbisi esengamaka te toyaka kosengela bango bolimbisi esalaki mibuto mikolo ebele. Lelo oyo ndeko na biso azali tozali kosengela ye bolimbisi olimbisa ye na oyo nyonso oyo ye asilaki kosala na se ya ntango. Kanisela ye ata na likambo moko to mibale oyo ye asalelaki yo ya bolamu po ete kombo na yo ekomisama. Tika ete yo limbisa mabonga na ye. Atiki bana totiki bana na maboko na yo. Atiki fami totiki fami na maboko na yo. Atiki ba camarade totiki ba camarade na maboko na yo. Pe biso nyonso totiki na maboko na yo. Osalisa biso oteyaka biso ntango nyonso po ete tosukwa matango tokoya na ndako na yo tozala ya petwa. Yo tia kimia oloba mongongo na yo otelemisa bendele na yo po ete mokili mozwa kimia tosilisi bongo na kombo ya Tata Mwana pe ya Molimo Santu tokosengelaka manso. Amen.
Togana, pardon, Togana. Tokoyemba nzembo nsima nango tokobondela bongo tokokontinue programme Nzambe ampunge yezeye pasizame Ongetilomba dokwange yese watambura Yezeye koketimbo kazambe oangazo Ofweleke nawe wayanda lamwe lamea Timbo kazame wakazo Ofweleke ndaye waya Ozolo kwame yakalado Yakulomba mukwiza fafanza Uyamona virusu ya sakano Mwarakuwa izamukuna panza Wakingola menga moko makya Beto mandi Ofweleke ndaye Tobondela Tata Nzambe nkolo Yesu Tata Molio Mosana Nzambe amawa Nzambe abolingo Mokili toyaki mokili ya pasi Kobanda tobebisaki na Edeni Opesaki biso etumbu olobaki boutaka na mabele bozonga na mabele Mobembo ya ndeko na biso papa Gabi esili Toekozongisa ye na mabele epai ya utaki Kasi molimo eye epai na yo Totiki kati na maboko na yo Yo Tata Nzambe oyebi misala na ye Pesa ye esika na kati na bokonzi na yo Pamba te mokili ya uti mokili ya mpasi Bondisa mitema na libota etikali Yo nkolo na biso Yesu Kristo Tangu Lazare akufaki Ata oyebaki okosekwisa ye kasi oyokaki mawolelaki Bongo na biso bato ezali pasi Yango wana totiki libota nyonso kati na maboko na yo Suite ya programme nyonso yo zala kati na biso Na komba Tata Mwana pe Molimo Santo se akamanso amen
presque jobo tozali na papa na biso awa ye akose présenter pe akoyebisa biso ntina nini tosangani likolo na lelo. Mbote papa. Kombo na ngai papa André, papa Diacre André Mamonekene, nazali moko ya mosali na etonga papa Simon Kimbangu. Tina tozali awa mokoma lelo ezali tobungisi moko ya baoba na famille na biso oyo atongi famille
na biso kobanda na ngai moko ba grande sœur ba petite sœur depuis 79 apara na biso batikaki biso tozalaki bana mike azwaki relève akolisi biso akoti biso na ba université tosilisi nde yango wana tobengi baoba parce que atongi famille oyo alors nde atikaki biso mokolo mwa le 26 mai 2019 abelaki mingi asalaki AVC plus de 3 fois. Premier AVC ezalaki le 31 décembre 2017 abimaki na hôpital azwaki traitement akomaki bien. Après osala su deuxième AVC ezalaki na mois de mars 2018 tokoti na hôpital asali 10 jours abimi. Après osala troisième oyo ezalaki kende pesaki ekomisaki ye paralysie côté gauche. Alors le troisième mois nde bande kolanda bacomplication ebele tokoti hôpital tokoti tobimi mais hélas mokano mwa Nzambe ekokisamaki atikaki biso mokolo mwa le 26. Alors tobengaki ye baoba mpona nini atongi famille na lobi souvenir moko kaka souvenir eza ebele mais oyo eza plus oyo nagardaka toujours souvenir na motema na ngai azoloba na ngai keno André na posa ozala moko ya pilier ya famille mpo yo moto kotika na famille un jour nayebaka yango te nazalaki ere wana nauti tozwa examen d'état sika abengi ngai tozokende nzela touti na Kasavubu pardon na ngilingi tokende kwenza bayaka kokende otala papa ya ndeko moko azali ale na nzela nde aobetelaka masolo wana alors abenanga André zala patient kobala noki te mpo naza na posa mpo yebeke elobi kozala lokola neti relève ya famille akotinga baekole akotinga bana université na silisi. Alors souvenir wana na garda wana kati ya motema na ngai eloko tokopeseka cadeau ya enterrement na ye oyo tobongisi ya makasi oyo aza kobenga nga tu abinanga yo officier ya police yango ndeni ozala propre toujours propre na oseka esali te makambo oyo kochange gabi aye na mboko Nzambe epe alalaka te nga mpe na ye na mboko nalani mama na so emekiko na ye na mboko tokutana gabi eza trajet molai kokoma nga nakomaki na mboko oyo ekumelaki te mwasa Julia ekokufa tovandi na gabi nzela nyonso gabi aleki abengaka nga toujours apesanga asengaka nga conseil mais ndenge tolobaka moto nyonso aza na jour gabi abeli makasi gabi atiki biso lelo tomoti kokunda gabi cérémonie eleki kitoko makambo nyonso eleki kitoko vraiment topesi Nzambe merci parce que ye moto apermettre biso mpo toorganize eloko azoyebisa bino bato bana Kinshasa biso awa tolekisi makambo malamu bino mpe tobengi bino bolekisi makambo malamu problème totika na oka problème ya bana toconseille bana bakola bien bakola na bolingo basalisana balingana ndenge papa na bango aza kotika bango donc ya mingi napesi merci mingi na bato basisaki biso parce que soki oza na matanga bato baye te eza mawa mais bato basise biso plus de 200 personnes tozalaki émotionné tokama ekutu balekaki mais topesi merci na Nzambe po apermettre biso makambo eleka bien. Merci pour la parole. Comme on a eu Gilga Lang Masekedi, Naza l'aîné à famille Masekedi. Toza 6, mais dans le moment où Toza 4 on Toza présent. Au petit frère Landinga Luke, Yom de Landinga, comme on a eu Luke Lukombo Masekedi. Hervé Menga Masekedi à 3e. Oyo
Vini Tsalambi Nasikidi, à la 4e. Malheureusement, 5e, na 6e, bazate metozana bango. Bon, moto akufi eza papa na ngai. Papa na ngai azaki papa moko vraiment alasi biso amour, apesi amour, apesi biso alasi biso nzela ya kotamba na vie. Azali ma papa mo malamu mpenza. Na kosanga merci na baami bafamille bazali awa ndenge basoutenir biso mpo mamu nyonso mi elekima bien, service nyonso elekima très bien. Essaye de se pas de toucher biso bien quand même. Nous avons pour les battre, toujours la force, le courage, tout le monde a encore donc ensemble. Donc plus nous sommes pas dans ça, dans la guerre. And for me, I just want to send out to his family, to the people that like me, my father. He was a very good man. He was a good father to us. He took care of us. He did everything he could for us. He lived a very good life. And I just want his soul to rest in peace because he deserves it. And that's what I would love you guys to know. So yes. Journée moi donc je suis maintenant mais c'est vrai que tu es que père à la place est bien donc je lui donc à souffrir fort de malade mais mon c'est que on a avec moi bien donc à nous c'est qu'à chaque fois donc attention les problèmes oui ça doit être aussi attention ce que nous jamais au qui n'a pas problème donc il y a une vérité mais non c'est un cas dans le corps voilà donc à wa de mon musée il est bien comme je l'ai dit il y a tout et ça là il y a tout donc merci beaucoup. Papa Gabi azalaki mobali nanga avandi na ye 11 ans akuti na ye mwana moko kombo na ye Olines Masikidi azalaki papa moko très gentil azalaki très bien pour nous azalaki bien azalaki papa moko alingaki bato mpe azalaki papa moko alingaki kosalisa ata yebi yo te kombo na ye kaka kosalisa especially biso toza awa na mboka mobali soki ayoki ke eza ndeko na biso kongo aye awa na mboka osika papa Gabi akosalisa bandeko baza mosika baza na kongo baza na poto baza na ngola message na ye na pesa kuna eza ke service ntango eleki bien en tout cas tofungisi nsambo nyonso po asali biso batambola merci. Message na ngai nakopesa na bato papa Gabi aza exemple ya kosuivre misala malamu epolaka te efutama moto ntina liwa lepreuve ane tomoni mosala wana epa papa Kolutu biso tobenga ye papa Gabi te tobenga ye papa Kolutu ngai kutu bakoki kobenga nga girlfriend na ye po tolinganaki na ye tellement mingi tolinganaki mingi il faut kozwa ye lokola modèle aza vraiment modèle mpo na ngai ateyinga mpenza kifo nasalaka bolamu mpo bolamu ekoakompagnenga ntina tombo papa Kolutu bolamu na ye etiki etina liwa bato bazalaki ni esengo ya komona ye bato bazalaki ni esengo ya kotika ye ntina dernier de mer na ye matanga na ye afungoli baporte donc mikakatalo ezalaki te mpo azalaki motema malamu. Kombo na ngai mama Sylvie Mbote Munzira nazali mwasi ya papa André Mamonekene petit frère ya papa Gabi oyo awuti kotika biso nazo garder ba souvenir ebele mpona ya Gabi azalaki semeki na nga azalaki mobali na nga
azalaki mpe en même temps bokilo na nga mpo soki nayaki na Afrique du Sud ezalaki grâce ya ye dans le sens que abengisaki papa André awa na Afrique du Sud et après papa André abengisi nga pesi mpasi bokabwani na ye mais nini tokoki kosala eza volonté ya tata Nzambe mpe na ndenge mpe anyokwamaki mingi Nzambe abengi ye na mboka na ye mpo takende kopema. toza famille eza monene eloko naza kosenga sika towuti toyebi te toyebi sika towuti me sika tozokende tozoyeba te tala banzela ya liwa ezozwa biso n'importe quand n'importe comment alors tosokola mitema tozala motu moko toyinana te tozwa bandeko na biso komi bandeko na biso tosungana tozala motu moko toyinana te wanda aza kosenga unité soki ezali mabe nyonso kozala te yango balobaka nzembo moko bayembaka ke boye kutukili mpambani nzola ekondolo endemi ya kokota na kati eloko naza kosenga ata lelo na kokende eloko naza kosenga mpo nayebi jour te nayebi heure te liwa ekomozwa biso kaka ndenge wana eloko nazosenga tozala motu moko tozala réuni tolingana topesa lokumu na famille na biso na eloko naza kosenga tosala tolonga mabe elekaki na kati ya famille mais toye na bamboka mopaya mboka mosika alors tozosenga Nzambe bapriere na biso bapriere na bino oyo epai ya nkolo esalisa biso efongola biso maboko efongola biso baporte nyonso ya bonheur tolongola nani nyonso pauvreté na kati ya famille oyo toloba mpe biso boye biso tozanga banoko o biso tozanga moto akolobela biso non Nzambe apesaki moto nyonso pouvoir oyo bakei batika biso famille oyo ngai lobi na kokende oyo akonia susu akoremplace c'est comme ça na cause ya eloko nasengi unité nasengi nakanisi nasilisi na kombo ya tata mwana mpona